Mpona biso tolanda ya Desho. Bana Congo kolanda Desho Denard te. Bana Poto kolanda Desho Denard TV. Bana Afrique du Sud kolanda Desho Denard TV. Na poto Amerique kolanda Desho Denard TV. Mokili mobimba kolanda Desho Denard TV. Kolanda Desho Denard TV. Voilà. Bonjour, bonsoir Balandi nyonso ya Desho Denard TV. Merci na ba oyo balandi Desho Denard TV. Toye tosolola ensemble kaka nde tosololaka na bino. Naza na lisolo moko papa mama simba na bokebi. Mama na biso abengi nga na Desho Denard TV. Mama alobi Desho kaka ndenge olobaka oyo ekomeli yo ekomela baninga te. Nalingi obeta lisolo na nga opesa conseil. Mama alobi Desho solola na bandeko ya basi. Yebaka nani olingi o s'engager na ye, c'est-à-dire avant o s'engager na mobali, yeba mobali wana aza nani. Luka oyeba mobali bien avant o s'engager po okweya na libulu te. Mama na biso abi Desho nga na si nakweyi mais beta lisolo, ba oyo nanu bakweyi te bazwa mayele. Toza wana. Mais avant toleka na lisolo na biso, ba mbote na biso directement na sponsor officiel ya Desho Denard TV Ngoya Ngola Gode mama na Sisi na Deyo Paris Défense. Mais pourquoi pas topesa pe ba mbote na ba abonné na biso nyonso, ba oyo nyonso balandaka Desho Denard TV. Journée elamu okati ya mabota na bino, tobeta lisolo. Mais avant tobeta lisolo na biso, na kolinga nayebisa yo boye yaya, la Bible dit il n'y a pas de juste sur terre, même pas un. Il n'y a pas de juste sur terre, même pas un. C'est-à-dire na mokili ya se yaya, juste aza te. Ate omoni moto aza elongi vraiment ya sérieux lokola ekekwa mama Marie lokuta. Il n'y a pas de juste sur terre, même pas un qui dit Yahweh. Nayebi pourquoi na bandi boye. Landa sikoyo lisolo oyoka. Yaya, oyebi na mokili ya se nde nayebi so ata omoni moto alati ba cravate na ba veste, moto alati nzambala, elongi vraiment très sérieux, elongi ya ba sérieux lokola ekeko ya mama Marie lokuta. Il n'y a pas de juste sur terre, même pas un. Na bandi ndenge wana avant nabetelo lisolo. Landa mama na biso alobi Desho, nazalaki na couvent na Boma. Mama azali na couvent na Boma à l'âge de 14 ans na couvent. Sango abe abandi kotungisa mama, azolanda ye na bolingo. Landa lisolo yango nabandaki ndenge wana. Nayebi pourquoi nalobaki bongo, parce que bagafe mosusu tozomona na corps du Christ, ondima te ke eske eza makambo ekosalama na église, mais esalami na église yango. Na biso na kati ya église, ntango omona makambo ya bongo, ebongo na mokili dégâts yango. Ye moko Yawe alobi il n'y a pas de juste sur terre, même pas un. Juste ezalaki kaka Jésus Christ, ye nde azalaki juste. Le reste, ndenge Jésus akenda na nsima ya Jésus, juste aza te. Yango nayebi yo, quel que soit le cas ou condition, quel que soit degré ya baprophétie oyo ezobima na minoko ya bato na mokili, quel que soit niveau ya baprédication bato baosala na baéglise partout, il n'y a pas de juste sur terre, même pas un. Ce n'est pas des choses, c'est la parole de Dieu. Même pas un. C'est vrai, seul Jésus qui était juste. Tobeta lisolo. Mama na couvent, abe azotungisa ye. Totya sango kaka na mokuse mpo totatabana na maloba te. Sango abandi kolanda mama, balingani na mama na couvent, mama 14 ans. Mama alobi des choses du fait que sango abandaki kotungisanga mingi na couvent. Bref, bayaki kolingana. Mama na biso abi des choses, le même sango adévierge nga na kati ya couvent. Na kati ya couvent, sango adévierge mama na Boma. Kaka na kati ya couvent, bazocontinue, bambula ezokende, sango atie mama zemi na kati ya couvent yango. Natiaki support na ngai na parole de Dieu, na Bible. Avant naloba wana, Jésus alobi il n'y a pas de juste, même pas, même pas un. Aza te, aza te. Ndimelanga, aza te na mokili oyo mobimba. Ndenge globe eza, terre wana mobimba, juste aza te. Seul Jésus qui était juste. Ndima, c'est la Bible, Bible qui dit Yahweh. Bref, mama akomi na zemi. Sango amoni lokola mama akomi na zemi, ekozala scandale. Amemi mama ye na mama na Allemagne. Mama alobi Desho, nazalaki na Allemagne, na ville oyo ya kombo na oni. Regensburg, azalaki na Regensburg. Regensburg, bandeko ya Allemagne bayebi ville wana, Regensburg, voilà, na Allemagne. Bakitaki wana na sango. Mama alobi Desho, tovandi wana presque une année na sango. Toyokanaki na sango ndenge toye ye akotika kisango mpo abebisi kimasere na nga, abomeli nga kicouvent, abomi couvent na nga, abomi kimasere. Lokola kimasere na nga ekufi, ye nde adéviergeaki nga, ye nde atie nga zemi. Tokumbani biso mbale, toye na Allemagne mpo toya koluka vie. Bayokanaki bongo. Nzoka sango azalaki deya na mayele ebele, aza mokolo par rapport à mama. Alongolaki kaka mama na Boma, aye na ye na Allemagne. Bakomi na Allemagne, une année après, sango alobi: "Non, ngai namoni eloko na osala na Allemagne te. Naza sango, bafutaka ngai déjà bien. Par rapport ya vie oyo namoni awa na Poto, namoni eloko nini ekotinda ngai te nabebisaki sango na nga mpona ya kosala mosala awa na Allemagne. Natikala. Bref, yo tikala, luka kaka mundele moko bovivraka na ye, me ngai na bando ya tozalaka." Mama abi: "Médecin, yo tolongwe na Boma, olobi ke toye awa mpo toya kosala vie, obebisi kimasere na nga. Me na yo olobi ke ozonga mpo mwa yo otika kisango eza te mpo bafutako bien. Bongo oyo yanga vie edede, olobi naluka mobali ya mundele, nakosaka ye mpo yo kobanda outaka na Boma, oyaka mpo tocontinuer kovivre." Mama ayebisaki sango: "Niet, eki kosimba te. Jamais nakondimaki nalingi mobali moko, nakosaka ye mpo oyo oyaka kokɔta na ndako. Non, ntango nakolinge, tokolingana, ekozala ya solo mie totikana." Bref, sango azongaki na ye na Congo, na Boma. Mama abi, au départ abandaki kotindela mbongo, atiki mama na Allemagne, mais eyaki kosimba te. Mama na biso ayebisi ye: "Ngai na kokovanda esu na Allemagne te, namoni a vie ezosimba te." Mama alingaka ake Belgique, akende koluka mokanda. Bref, sango alobi na ye: "Lokola yo olobi ndenge wana, ekosimba te par rapport à baproposition ngai napesaki yo. Fais ta vie, fais ta vie, sala ndenge olingi." Bon, mama alobi Desho, esukaki wana entre nga na sango. Sango abi: "Fais ta vie, luka oyo yo omoni okosala, econcerne yo moko." Bref, mama alobi Desho, likambo ya koluka mokanda, masolo sikoyo ebandi awa. Likambo ya koluka mokanda na Poto, mama longwe na Allemagne, ake Belgique kokende oluka mokanda. Bref, ntango moto achange pays, c'est-à-dire pays azalaki esimbi te, ake Belgique. Bato ya Poto bayebi ndenge tokendaka nango. Ake na Belgique. Na Belgique nde ake kokutana na mobali oyo sikoyo toobeta na lisolo. Landa sikoyo lisolo awa. Mama alobi Desho, toye kokutana na mobali moko. Yoyebi kaka mambo oluka mokanda na Poto ndenge ezalaka. Mobali wana nde adéclaraka zemi. Toza wana wana, mama abotaki déjà mwana ya sango. Mwana sango asi abotamaki, mokanda emonani te. Mama ake Belgique, nde ake kozwa mobali oyo. Mobali wana nde ayaki kotya ye zemi, nde ayaki kodéclarer zemi kaka ndenge ezalaka. Mwasi azwi mokanda. Bref, bazocontinuer kovivre. À l'heure actuelle que je vous parle, mwana sango akomi na 25 ans, mama akomi na mwana ya 12 ans oyo babotaki na mobali oyo toobeta na lisolo. Voilà, toza wana. Mama alobi Desho, toyaki kokutana na Congolais na Poto, tolingani na Congolais, likambo ka ya bamikanda, ye nde adéclaraka mwana, tout consort. Mama azwi mokanda, tout consort. Mais lelo mama asala baeffort na ye na ndenge na ye, mama akóma na nationalité belge. Mama alobi Desho, kolinga mibali ya mbangu, mambo akolandaka mikanda nde problème. Mokanda na Poto nde makambo. Mama alobi Desho, mobali nakendaki kolinga, bangi ya mobali, bangi yango. Mama alobi Desho, nga na si nakotaki erreur, mais oyo akoti nanu te, ayoka lisolo. Yaya, avant osengage na mobali, luka oyeba mobali wana bien. Mama alobi Desho, mobali toza na ye, bangi, mobali ya drogue, mobali atiaka putulu. Yoyebi kaka motu ntango alukaka mokanda, ata babi mobali oyo aza na liboma, okolinga ye mpo ozoluka mokanda. C'est ça. Yango mama alobi Desho, opesa conseil, baerreur tosala na vie, yango ezokute nga cher lelo. Mobali bangi, mobali drogue. Mama alobi Desho, towumeli na mobali oyo. Mobali ayebisaka nga ke: 'Nga na kobala yo te, nga na kobala yo te, naa na besoin nazala nanu kaka boye.' Na miniti oyo, mwana bango akomi na 12 ans. Mama akomi na bana mibale, moko ya sango na moko ya Congolais awa na Poto. Mwana ya Congolais awa na Poto akomi na 12 ans. Yeba mobali oyo bozani depuis 12 ans, ayebisaka oki: 'Nga na obala te, nga na ozala nao kaka boye.' Mwasi avivra pa na ye, mobali mpe pa na ye. Tala mabala Poto. Mpo na nini? Mambo ya mikanda, kosengage sans toutefois tenir compte olingi osengage na nani. Toza wana. Mama alobi Desho, mobali eloko toweli na ye, chaque anniversaire ya mwana ye faut aya kobunda, faut aya kobunda na feti wana ya yango. Nalobaka, mobali soki azomela bangi, bato ya bangi, non ome Desho, non yaya, bato ya bangi, c'est sérieux. Bangi eza eloko ya mabe. Marijuana, soki marijuana, soki marijuana, bangi yaya, drogue, eloko mabe. Nayebisaka bino, bandeko na ngai, ntango oza kos'engager na mobali, mobali ya badrogue, ya bangi, mobali ya kwiti, oke na ye wapi yaya? Eza na mibali bamelaka masanga. Masanga eza na bacatégorie. Eza na mosusu amelaka masanga na ndako ne, avandi, aosola na mwasi na ye. Yango te tooloba. Tozoloba mobali oyo ya masanga, ye soki akoti kaka, atiki gaz. Tozoloba mobali oyo ya masanga avandaka kaka na nganda, ye azongaka ndako te sans que alangwa azongi na ndako. Toloba mobali oyo ya masanga, ye jamais alekisa journée sans que atya bière na monoko. Bango wana nde tooloba. Toloba te papa oyo azalaka weekend, ameli canette na ye na ndako. Non, tolobela wana te, parce que faut tocomprenaka ntango tooloba. Eza na moto avandi na ndako na ye, atie TV na ye, ameli canette na mwasi na ye, baosolola, c'est normal. Mais oyo tozoloba eza mibali ya kwiti, ya kovanda na nganda du matin au soir, tous les jours na nganda. Jamais okoki komona état na ye normal, yo okokute kaka na état ivre. Bango wana toolobela. Soki okuta ye na mobali ya ndenge mobali ya bakwiti, yaya, mobali déjà azoya kolingo na début, azoyaka na bakwiti, oke na ye wapi? Bandeko ya basi, ya mwa baerreur eza mpa na bino. Nalobi boye, mobali azoya kolingo, aza déjà na kwiti, oke na ye wapi? Bolingani kutu nanu te, okeye wapi? Mobali azoya kolingo, balangage moko insolente, oke na ye wapi? Mobali azoya kolingo, azoya déjà miso rouge, bangi, oke na ye wapi? C'est le début, oke na ye wapi? C'est ça ye, baagissement kaka ya ebandeli ya bolingo. Oyebake oyo bangi, oyo kwiti, oyo drogue, dès le début. Yango mama alobi Desho, beta mobali, okoyeba ye kaka na ebandeli. Elobeli ne, okoyeba kaka ke ovoyu ya mobali, akofinga baboti na nga, akofinga bato, akofingaka nga. Mais c'est ça. Bref, mama alobi Desho, tolingana na mwana mobali oyo bambangu kaka ya koluka mokanda, mais lelo nalati problème na vie. Mwana mobali oyo, chaque anniversaire ya mwana ne, faut aya kobunda. Mama abi nayebaka te soki azalaka sûr na ye moko te to azalaka sûr na nga te. Ye soki ayoki kaka anniversaire ya mwana, il faut aya kobunda anniversaire, il faut epanzana. Chose grave, mama alobi, cette fois-ci eza anniversaire na ye moko. Abimaki, akesala bacourse, abengi mobali ya bino, leka na ndako lokola bana natiki bango kuna, toza déjà samedi, zwa kadi, yelanga kadi, omeka kosunga nga mpe tolekaleka, nasomba mwa babiloko mpona koyamba mwa bavisiteur na ndako. Mobali aye, du fait kaye kokuta mwasi avandaki quelque part, azomela canette, mama mpe azobeta mwa kopo na ye en attendant azela mobali akoma. Ah! Mobali ntango aye kokute kaka na esika wana ande komela canette wana na nganda, kaka na nganda nde esika babandeli koswana, kofinga mwasi, basanité moko okoki koloba te na miso ya bato. Mama alobi Desho, mobali oyo abangaka nga te, mobali apesaka mwasi respect te, kofinga nde kofinga, asambwisi nga na miso ya bato. Nabomba ye trop, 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 mais cette fois-ci nabi Desho, beta lisolo oyo. Mama alobi nabomba ye trop et chose grave, besoin na ye ezalaki lokwa ayebi ke mwasi aya na anniversaire, aza na carte moko, bandeko ya Belgique bayebi yango. Carte wana eza lokwa bacarte moko ya bapension alimentaire, biloko moko ya bongo, ebimisaka ka 70 € par mois. Apesa mwasi na ye na compte ya mwana. Mwasi abimisaka 70 € mpo na mwana chaque mois. Ndenge aye aswani na mwasi na kati ya bato na nganda, eh? Oyebi ye mo basoni moko tozosala na kati ya nganda, bozoswana na mwasi, bozofinga na babêtises. Mama alobi afingi na kati ya nganda, afingi nga na kati ya bato, abotoli carte oyo ya mwana, abotoli mpo ayebaki ke lokola mama aza na anniversaire, akosalela carte wana. Abotoli carte. Mama alobi Desho, mobali oyo nasi nayebisaka ye mpo tobalana na yo, tika bangi, tika drogue mpo tobalana. Mobali atikaka drogue te, atikaka bangi te. Mais plus loin, mobali asi ayebisaki ye, nga na kobala yo te, na kobala yo te, naa na besoin nazala nao kaka ndenge naza. Yaya, 12 ans na mobali ya mobe, bato mosusu baokanga bato vie kaka pamba. Komo okokanga vie ya mwana mwasi pendant 12 ans? Esengo kaka ya nzoto. Et chose grave, Mama alobi, Desho, mobali na ngai ndenge aza na ye, alalaka kaka na bandumba, bandumba oyo mpe ya bacongolaise, na bandumba bandibu ya bangi. Ye alalaka kaka basi ya bangi. Mobali mosala nde kotafuna basi ya bangi, microbe nde microbe, infection. E Desho, na poto, na poto, mobali bangi abimaka na basi ya bangi, atafunaka kaka bafille ya bangi. Mama alobi, Desho, nasi nasalaki baexamen médical, bilan médical, bilan ya santé na nga, bilan de santé, naza na santé ya bien. Jusque là bakóma kobima na mobali na capo bianco. Oyebi capo bianco? Bakóma kobima kaka na préservatif. À quoi sert? À quoi sert? Mobali ya bangi, ozokontinue kobima na ye na bapréservatif mpo bokende wapi? Yango mama alobi, Desho, beta kaka, bimisa nyonso, beta, bimisa, mpo na lembi ekomi deja na suka. Beta, eyeba na mokili, bayeba Belgique. Nalobi, mobali ozobima ne na bapréservatif mpo mobali aza na bamicrobe, mpo mobali azoya kotika bainfection, me akoyela mpe sida, akoyela mpe bamaladi mosusu, bamaladi eza ebele. Mama alobi, Desho, du fait ke nazwa déjà bilan de santé na nga, ça fait une année nga na ye tokóma kobima kaka na capo bianco, na cachet kombo wana, c'est-à-dire préservatif. Ntango naoloba capo bianco, ça veut dire préservatif. Bakóma kobima kaka na capo bianco. Yango natuni, à quoi sert pendant une année ovivra na mobali na capo bianco, mwasi ya ndumba to congolaise ya solo? Oyebi biloko mosusu ezosalama, mais ntango deja boosala biloko ya ndenge wana, seke yo mpe ndumba, bino mbale bokomba ndumba. Awe ya tika tobetaka lisolo bien mpona kolo lisolo mpe acomprendre, mpo mama mpe abipanza kaka. Desho, loba, beta yango. Mama alobi, Desho, oyebisa bandeko ya basi, yeba nani olingi osengage na ye. Mobali abangi kwiti, drogue, oke na ye wapi? Mobali oyo azwi biso carrément ke ngai na kobala yo te, ngai naza nanu kaka boye. 12 ans okangi vie ya motu, 12 ans nyonso wana mpo ani? Parce que odeklaraki mwana. Okangi vie ya moto en otage mpo odeklaraki mwana. Toza wana. Mama alobi, mobali alalaka kaka na bandumba, bandumba oyo abangi, baninga na bango abangi. Oyebi makambo, moto abangi alingaka moto abangi. Bango na bango, ntango bakotongola bangi, batongoli drogue, bakoti terrain mobulu. Ntango bakotongola, bakoti jardin d'Eden, glissement sur glissement, mobulu. Bref, mama alobi, Desho, toswani, mobali abotoli carte. Mais sikoyo eloko nini ekoti na kati? Mama alobi, Desho, tellement c'est trop, namemi ye na tribunal, namemi ye na la police, bakatela biso likambo ya nga na ye, esila, tokabwana. Mais mobali apromettre mwasi na suka akoboma ye. Voilà eloko tozosukisa nango nde yango awa. Akoboma ye lokola ekomi na niveau ya la police, fo aboma ye. Yango mama alobi, Desho, beta, mpo soki abomi nga, lisolo deja ebimi libanda, bato bakoyeba tobi Belgique. Ntango akoboma mama, lisolo yango tosi tobeti. Soki babomi mama, tokoya koloba. Yo mpe loko okani oboma mama, boma ye kaka, tokoya koloba. Awa tobeti nano, totangi bakombo te. Mama abi kotanga kombo te, me beta. Me soki abomi nga nde okobeta yango sikoyo bien. Voilà, toye kobeta alerte yango mpe. Tolobi, yo mpe nano osengage te, yeba nani olingi osengage na ye. C'est ça. Na miniti oyo mobali alaki bolokola eza boye, lokola yo olobi tokende na tribunal. Mama abi, Desho, na miniti oyo mpe nasi nakoma belge depuis 12 ans. Mama asala badémarche na ye na nde moko, asala, akotisa ba aire ebele. Bato ya Belgique bayebi ndenge bokendaka nango. Mama achanza nationalité, akóma na ye belge. Yango mama alobi, toke na tribunal, aza lisusu na pawa moko te, aza lisusu na force moko te oyo ya koya kolanda nga makambo ya mikanda, naza belge. Mais mama, soki amemi ye na tribunal, amemi ye par mauvaise foi te, par rapport ya bacomportement mobali. Mobali azwi mwasi en otage 12 ans, 12 ans. Bala na kobala yo te, tika bangi na kotika bangi te, bavivraka mutu na mutu mpa na ye. 12 ans, komo okovivre na mobali na capo bianco? Sentiment ya mwasi na mobali, bino bokóma kosala yango na capo bianco lokola bandumba mibale. Oyo ndumba, oyo mpe ndumba, boobangana, totya capo bianco mpo yo kote ozalaka, ngai nayebi te. Mais non, oyo bavi nini? Mama abi, Desho, mobali akaneli nga akoboma nga. Yango nabi, beta lisolo, beta, eyebana. Akoboma nga te mpo na miniti oyo nakei na ye na justice. Mais soki abomi nga, lisolo yango wana esi ebimi libanda. Voilà, mama ake komema ye na justice, carte abotoli. Bakosukana na justice, bakokatela ye pension alimentaire, afutaka, apesa lisusu carte te, azwa carte na ye, akeye nango. Bandeko ya Belgique bayebi nde bacarte wana ezalaka. Je connais pas trop par rapport à ça, mais nabeti lisolo ndenge bapesi. Voilà oyo toyengai toloba mpona mama na biso. Yango wana mama alobi: ndeko mwasi, yeba nani kos'engager na ye. Makambo ya mikanda, yaya, ata ozoluka mokanda, mais luka ata mokanda yango na mobali ya malonga. Bota ata na mobali oyo aza na réflexion, bota ata na mobali oyo aza na réflexion, mpo lobi etombe boye te. Bota na mobali ya réflexion, yaya, mobali abangi te. Ozwi mokanda na nsima bangi, tala sikoyo kotekei na 12 ans wana. Yeba kokangi vie ya moto 12 ans. Mwana moko kaka babota na ye mama, heureusement ayaki na moko ya sango na moko baboti na ye mama na bana mibale. 12 ans alekiseli yo vie, okoningana te, okosolola na mutu te. Soki obengisi bato na ndako, ye ayebi tumba bitumba. Suka nde bauti kobunda samedi. Ah, mama abi desho beta, trop c'est trop, tosilana na ye. Ezalaki erreur na nga, napekisa ye bangi, alingi kotika te. Tika drogue, alingi kotika te. Kobima na basi ya ndumba, kobima na basi ya bangi, baninga na bango abangi, so bake bameli bangi, bango na bango baobimana. Mama abi mobali bato ebimaka na ye kaka na Capo Bianco, une année plus ou moins kaka na Capo Bianco. Eh, yaya, okomi mwasi ya ndumba to nini? Bayaka kobimaka na yo na Capo Bianco? Non, esali propre te. Mama na biso abi desho beta, pesa conseil. Oyo aza na matoi ya koyoka, sai nini oyoki na ebandela émission na biso: il y a pas de juste, il n'y a pas de juste sur terre, même pas un. Ça c'est un. Edede, yeba nani olingi os'engager na ye. Yaya, nani olingi os'engager na ye? Ata ke ekomi problème ya mokanda, mais bota ata na moto anormal, mpo lobi na mokanda yango na mwana yango mpe nyonso ezala bien, harmonie ezala. Ata kutu so ebokozala te, mais bota na mobali ya normal ke obota na mobali ya bangi, ndenge mama na biso azopesa lisolo. Mama alobi desho mobali bangi ya bangi ya mobali désordonné, kofingafinga mwasi, atala te kote nyonso akokutela ye, kofinga, akoya na feti, apanzi feti, bitumba, mais bazalaka mpe ndako moko te. C'est-à-dire akanga yo kaka en otage, oningana te 12 ans. Esali mawa, pasi na soni. Mama na biso abi desho beta, pesa conseil. Yaya, na masolo tobetaka, yo luka otire leçon na kati. Soki yo nano osali eloko ya boye te, oyoki déjà nani olingi os'engager na ye, ya bangi, ya drogue, ya quit. C'est le temps, lobi okoya kozonga na même histoire tobeti. Voilà pourquoi tobeta masolo ya boye, mpo yo osala erreur ya boye te. Yaya, yeba nani oza kos'engager na ye. Vice versa, même pas mibali ndenge moko, yeba nani olingi os'engager na ye, c'est très important. Mama na biso azolela. Mama alobi des choses le plus grave. Pourquoi nabengi obeta lisolo? Mpo mobali alaki akoboma nga, azokanela mama na biso, ifo aboma ye. Yayobi bato abangi oyo akoloba kaka biloko age bangi, akoboma yo. Eh, bato akwiti aoloba kaka biloko age, mais ntango aomela bangi na ye wana, emati na cerveau, esprit wana eye, akota yo na ndako, akati yo mike mike. Ah ouais, faut faire attention. Yango mama alobi des choses beta. Nalingi histoire wana etikala na YouTube, ezala bongo. Soki problème eye, tokoyeba ndeni tokozonga mpona koéclaircir mpe kotanga bakombo. Merci. Oyo toyengai toloba yango wana. Benga des show Denar TV na basujet ya bien oyo ekomeli oyo ekomela bamisusu te. Le plus important, partagez votre émission, pesa bandeko mosusu basala batala. Yaya, topartageaka baémission ya deshow. Yaya, partageaka baémission, c'est très important. Tosunga bandeko na baerreur bakweya te. Voilà pourquoi tosala baémission ya boye. Donc voilà, le plus important, opartage, pesa bandeko mosusu batala, ekosala bien. Numéro na nga yango wana gravé na WhatsApp, okozwa nga appel normal, WhatsApp même numéro. Merci beaucoup. Aimez, commentez votre émission. Ezalaki ya bino humble serviteur, l'homme de bonne foi. Zala branché, baémission eza koya. Pesa réponse. Ciao.